Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Boy malamu na bansangwa lokota lingala na nzela magazine proche de Kinois à Kin Live. John Nyakeru mokonzi ya service ya protocole ya mokonzi ya mboka pe ndeko ya première dame asiliko pona ma ambassadeur ekolo Congo démocratique na Kenya. Ordonnance siliko pona ye tangami mardi 15 février 2022 wapi na ba ordonnance mususu mokonzi ekolo Félix Tshisekedi aponi pe secrétaire général na présidence. Esika ya mwasi nekolo Congo démocratique pe likambu ya violence sur les genres ezali lisolo esimba ki bokutani ya mokonzi ya Mbulamatadi Jean-Michel Sama Lukonde Kenge pe ba ambassadeur féministe mardi oyo na ndaku na ye ya mosala wapi basengi ete mwasi ayeba kozwa esika oyo elongobani nekolo Congo démocratique. Mukano ya kokwisa couvre-feu ya mami malamu na bakumbi taxi engumba mokonzi Kinshasa kasi basengi police ayeba na ko renforcer sécurité pour kobatela ba taximen oyo bakoma victime ya ba criminel sima ko contrôler ville ya Kinshasa ekolo RDC Africa pe mokili toyaka liboso na bino pona hotel sa manso tokutana kinango ignorance à la terre moko na moko ayeba bokobe masolo nde tolobi Kin Live magazine proche des Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kolandisama na bokobi etumba ya bokono ya coronavirus na ekolo Congo démocratique oyo ezali kotambola malamu mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi azwi mikano ya sika wapi ayebi na kolongola couvre-feu na mabele ekolo Congo démocratique mobimba libanda ya Nord Kivu pe Ituri. Sima ya mbula mibale na ndambu ya kobika na couvre-feu port ya masque pe ba mesure ya ndenge na tina ya kotelemela bomati ya coronavirus na mboka RDC Bayi Congo démocratique bakoki kobika sika awa libanda ya couvre-feu oyebi na kokwea na libako ya liyanga nyekambaki mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo elongo na ba membre ya Mbulamatadi mapinga ekolo Congo démocratique la police task force présidentielle pe inerbe na butu ya lundi 14 février 2022 na ndaku na ya mosala ya cité ya Union africaine motu ya liyanga ni oyo ezalaki ya kotalisa na bango ba mesure ya sika wapi na kati na yango Félix Tshisekedi Tshilombo chef de l'état aibi na kokwisa couvre-feu oyo ezalaki kobanda 23h kino 4h ya tongo na ekolo Congo démocratique mobimba kasi na bituka ya Nord Kivu pe Ituri te oyo ezali na se ya état de siège libanda nango baye bazoma ngwele bakoleka na lisusu na test covid te mingi penza na babembuki ezala baye bazali kobima libanda ya mboka to na kati ya RDC pe lisusu bakoyeba na kofuta te 45 to 15 dollars lokola liboso boyeba ete na oyo etali ba mesure misusu etikali ndakisa port ya masque botosi ya ba geste barrière na ba matanga ba fête ba bistrot terrasse boîte de nuit etikali bongo kasi esengeli na bango kotosa ngonga oyo epesami na bango mpona kokanga pe masanga ya bato ebele te tolobi ti bokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ambassadeur ya culture congolaise ya sika Kofi Olomide abengi bayi Congo démocratique ya bonya pe mayele ya kopesa ye maboko na tina ete alonga mukumba epesa melie légende ya musique africaine mokonzi ya quartier la te antalisaki yango sima boya mabina ye na mokonzi ekolo Félix Tshisekedi. Mikolo muke sima botombo minaye na molongo ya ambassadeur ya culture ekolo Congo démocratique alanga nzembo monene ya Congo RDCP Afrika mobimba Antoine Agwepa ayebi kopesa matondi na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo oyo ayebi na kotombola ye sima ya kozwa passeport diplomatique mokeli ya Tchacho amoni deja munene ya mukumba epesa melie pe asengi na bato banso akopesa maboko pour alonga musala ya ki ambassadeur ya culture congolaise. J'ai eu la chance et l'honneur d'être reçu par le premier des Congolais qui a bien voulu m'octroyer un passeport diplomatique au titre d'ambassadeur de la culture du Congo. Et pour ça, je suis venu lui dire merci du fond du cœur. Je me sens imbu de la responsabilité d'être correct, de me comporter beaucoup plus dignement que je ne le faisais en tant qu'ambassadeur de la culture. Pour le reste, je suis un bébé ambassadeur. Donc je vais demander aux experts en la matière de
d'accepter de me rencontrer pour que je m'imprègne de la valeur d'un ambassadeur. Pour Kofi Olomide, le kumu ya titre ya ambassadeur ya culture congolaise akaboli yango na baiba bundela mindule ya Congo démocratique ndakisa Tabulei, Papa Wemba, Madilu System, Emeneya, Papa Lutumba, pe balanga nzembo misusu o bazali na bomoi. Lokola Gims Pedaju, Kofi Olomide asengeli kobanda etumba ya kobundela lokumu pe kotombolo culture ekolo Congo démocratique na molongo mobimba ndakisa rumba congolaise oyo pe ekomami lokola patrimoine immatériel ya humanité. Boyambami ya patron ya quartier latin na mokonzi ya mboka ezalaki pe libako mpona Kofi Olomide ya kotalisa na congolais ya yambo trophée na ye ya sika ya légende ya Afrique oyo alongi na mululu ya ba award elengelamaki mikolo mileki na Nigeria. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Manso ezali kotambola malamu pona bondimami pe bokoti ekolo Congo démocratique na communauté ya Afrique de l'Ouest CAE. Ba membre ya communauté oyo batalisi yango na mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo wapi balobi ete ekolo Congo démocratique ekokoma 7e pays ya CAE. Ekolo Congo démocratique ekomi pene ya kozala confirmer moko ya communauté ya Afrique ya Est CAE na mokuse oyo masolo na yango ebanda wuta mikolo ebele na sima kati na RDC PCAE. Na yango mokonzi ya ekolo RDC Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayambaki lundi 14 février 2022 na ndako na ye ya mosala ya cité ya Union africaine lisanga ya bamambo ya communauté ya Afrique ya Est oyo bayaki kotalisa na mokonzi ya mboka ete bosenga ya RDC ya kokoma moko ya lisanga na bango ekomi pene ya kondimama. Ekolo Congo démocratique ekokoma mboka ya sambo na molongo ya bikolo ya CAE sima ya kondimama na CAE. RDC ekozwa basanza zomi na mibale to 12 mois pona kokokisa bosenga ya secrétariat ya communauté ya Afrique ya Est oyo ezalaka ya kotala malamu penza situation actuelle ya mboka na mambi matali droit international pe ya koétablir niveau ya ekolo na oyo etali admission ya membre ya sika ya CAE. Congo démocratique ekozala confirmé na communauté ya Afrique ya Est na libako ya sommet extraordinaire ya ba état membre pona kolandela bosenga ya RDC na bokebi penza pe ba résolution ya ba instance nyonso ya CAE na tina ya bosenga ya RDC pona ko confirmer ekolo Congo démocratique moko ya ba blocs commerciaux pe économique ya malonga ya continent africain. Beba ete ekolo Congo démocratique ezali kotalisa 6% ya ba exportation totale ya bikolo ya CAE oyo kopesa nzela ya libre échange kati na ba état membre ya SADC pe ya komesa masanga mibale o RDC ezali na kati na tina wana kaka. Ekolo Congo démocratique eko bénéficier na bokiti ya tarif douanière pour na ba marchandises na port ya Mombasa na Kenya pe na port ya Dar es Salaam na Tanzanie. Sango malamu pour na ba hommes femmes d'affaires congolais bakoyeba na kosala mimbongo na bango na kimia nyonso na bikolo ya communauté ya Afrique ya Est. Bosimba ete ezalaka na sanza ya juin 2019 nde RDC etindaka mokanda ya kokoma ekolo ya sambo ya CEA elongo na Kenya, Ouganda, Tanzanie, Burundi, Soudan du Sud pe Rwanda wana Paul Kagame mokonzi ya lisanga oyo Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Esika ya mwasi nekolo Congo démocratique pe likambu ya violence sur le genre ezali lisolo esimbaki bokutani ya mokonzi ya mbula matadi Jean-Michel Sama Lukonde Kenge pe ba ambassadeur féministe mardi oyo na ndako na ye ya mosala wapi basengi ete mwasi ayeba kozwa esika oyo elongobani nekolo Congo démocratique. Nabokambami ambassadeur ya Canada nekolo Congo démocratique ba ambassadeur féministe baebi na koyangana na mokonzi ya mbula matadi Jean-Michel Sama Lukonde Kenge mardi 15 février 2022 na ndako na ye ya mosala na Gombe. Na masolo na bango balobeli bokokani ya basi pe mibali esika ya mwasi na politique ekolo Congo démocratique autonomisation to bopesi makoki na mwasi pe likambu ya violence na o etali genre pe kotala lolenge nini kokotisa yango na mobeko ya maponami.
na koyoka diplomate canadien Benoît Pierre Laramé balobeli mambi oyo na premier ministre pona koyeba vision na ye lokola mokonzi ya mbula matadi na mambi matali bokokani ya basi pe mibali. Ambassadeur ya Canada na ekolo Congo démocratique atalisi ete basepeli na engagement ya mokonzi ya mbula matadi ya kopesa biyano na maye bayebi na kolobela na libaku oyo ba ambassadeur féministe balobeli pe likambu ya indemnisation to bofuti basi o bazalaki victime ya ba violence sexuelle na bitumba ya mapinga. J'ai pu constater tout l'engagement du Premier ministre comme chef du gouvernement à pouvoir donner suite et surtout s'assurer que ces discussions-là ne soient pas l'effet d'un jour, que ce soit le 8 mars et 16 jours d'activisme, et que ce soit une question qui dure toute l'année. Mingi penza na likambo etali misolo Uganda asengeli kofuta ekolo Congo démocratique sima ya kolonga na Cour internationale de justice procès ya bitumba ya Rwanda pe Uganda wapi bayi Congo démocratique ebele babungisaki milimo awa pe lokola diplomate canadien atalisi ete bakuti premier ministre o azali ya kotelema pona kolandela likambo yango na bukebi tolobi ti bokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nalobaki yango na ebandeli John Nyakeru mokonzi ya service ya protocole ya mokonzi ya mboka Pendeko ya mwasi ya mokonzi ya mboka siliko ponama ambassadeur ekolo Congo démocratique na Kenya litangi ya ordonnance eponi esalemi mardi 15 février 2022 kasi na ba ordonnance mususu mokonzi ekolo Félix Tshisekedi ayebi pe konome secrétaire général na présidence. Nanzela bandingisa mibale o litangi esalemi na itando ya RTNC mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Chilombo ayebi na kopona secrétaire général na présidence pe ba ambassadeur misatu na ordonnance ya Yambo Luboya Chishima Jean-Jacques aponami secrétaire général na présidence pe ya mibale John Nyakeru mokonzi ya service ya protocole ya Félix Tshisekedi aponami ambassadeur ekolo Congo démocratique na Kenya Fidel Moulaja ambassadeur ekolo Congo démocratique na Afrique du Sud pe Ivan Vangu ambassadeur ekolo Congo démocratique na Russie molobeli ya mokonzi ya mboka Tarsis Kasongo Mwema yamba nde asali litangi ya ordonnance mibale ya mokonzi ya mboka mardi 15 février 2022 tolobi ti bokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bakinois basengeli kotosa mikano ndakisa ya bolati masque koboya kosangana batu ebele pe misusu atako mukano ya couvre-feu ebina kokweya maloba ya commandant ya police ville ya Kinshasa général Silvano Kasongo. Kinois toti na réunion et pas mokonzi mboka commandant suprême ba décider que à partir de le couvre-feu elongwe c'est que ba barrière to na ko chawana ba police no sa musana ba sa songo to ko sala musala mususu pona ko batela ba mboka mais c'est que ba ke malade silité malade des habits beaucoup les ont continué faut de la prudence de ce police to zana mibeko ya kolandela balobi ke soki moyi mutakufi ebembe elongwe na morgue mbala moko cimetière makamba ko una te ko tambusa ngweza te soki to moyi to kanya ngo beto yango biso moko to kokunda et vous avez ngwa ba funéraire mwana bozui na salle moko boloué botie photo batu ba ebele alors que balobi batu ko zala minimum 50 personnes et maximum plutôt 50 personnes ale sengeli kotos c'est que boto cité police akoya okocha batu maboko balobi su makambo ya bar surtout bar terrasse et dit ezali balobi 21h esengeli musique ekatana pour la nuisance sonore 21h police akoleka soki yo musique ezaka likolo tokota ba baf eza ba église bien sûr couvre-feu elongwe mais au niveau ça veiller na yo sala na bato baza kati ya ngomba na yo soki déranger ba voisin police anga cha boko et c'est tout ça que les faire colever couvre-feu lingi ko baté que to la masque te masque c'est ko la ba mesure barrière ba geste barrière no so ba konzi ba bisa depuis kala c'est que ko to sango soko to cité police ko leka kutala awa
Dans un restaurant, est-ce que place à restaurant maboko ezali ezate yo mokolo restaurant ba otio maboko et vous en nengwan. Ainsi d'accord ici ce qui to aussi pour éviter oyo balobi 5e vague wana. Pas monsieur vous avez ce qui to aussi mais ce qui to aussi te to cause un problème. Oui bah que police azawa na pona ko to ça pour faire respecter Nibeko. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mukana kokoisa couvre-feu ya mami malamu na bakumbi taxi engumba mokonzi Kinshasa pe basalaka mingi na butu kasi basengi police ay banako renforcer sécurité pour la kobatela bakumbi taxi o bakoma victime na ba criminel. Désormais bakumbi taxi bakoki kozongela mosala ya kotambola ata na butu makasi pambate mbula matadi ebi na kokwisa mokano ya couvre-feu oyo epekisaki na moto nyonso kotambola sima ya 23h. Mokano ya sika oyo epesi bakumbi makoki ya kokokisa ba versement oyo ekomaki likambo ya pasi ndenge batalisi. Bien, quand même to se paye nango nde bazongi to zongi normal. Donc to vraiment to bula bien. On raté journée on raté na temps raté midi na soir ko récupérer. Vous me dites là, à monter au kango tongo ils ont dit c'est bon dans journée. À 17h 18h na banata 23h01 na kata. Donc c'est un peu ça. Quand même to se paye ne balongo li vraiment et là on a notre dérangé biso makasi. Ne balongo li couvre-feu premièrement te remercier le chef de l'état pour na couvre-feu na père moko ba tracasserie zalaki makasi. Et faciliter bateau travailler na butu ya baba ndape ko travailler ti na batana bango yo batsepela ko kata misala na bango esengeli police et bana ko renforcer sécurité pona ko batela bakumbi oyo bakoma victime ya ba criminel na butu makasi ezaki mabe pona bato oyo basara na poko mais pona biso ba chauffeur explication et dimnaki vola mituka na butu moyen ba yiba mutuka ezate parce que na butu moyen tambola ezate moyen tambola ezate sécurité comme un mois muke na butu mais na voler mususa bato basala na butu nde bakoma na difficulté mais biso bato ça na ville eza d'autre part eza bien d'autre part mususa mabe na ndenge ba yiba biso ba mituka ba pakara biso bakotambola na butu moyen mutu atuna ezate eloko te po mutu nyonso na passage ya koneka. En plus et faciliter pe ba circulation bato musuka banda kokanga makasi na butu baolala na banzela esali bien lokwa balongoli couvre-feu mais tosala en général kasi on va renforcer les sous-sécurité na ye na butu po ata balongoli couvre-feu mais bapatrouille ezalaka po bato mabe bakoma okotaka tomona dia bacoup d'état yango eyo raté bakolisa sécurité mpo na chef de l'état et ozala bien. Pona bakino oyo basalaka mosala ya butu kolongo ya couvre-feu esungi bango makasi pe esilisi stress ya transport. En tout cas on a remercié penda gouvernement makomba basali basali après po tokanga mitro marqué malade ezalaki tant malade ezalaki esengai kelon fo biso nyonso tozola kokanga maloko bafongola en tout cas de moni baactivité nyonso po toaki ferme trop okozonga boyo bakangi okashine osala boye mais ta balongoli couvre-feu soki ozalaka na kashine marge yanga ibebi poli na tiki yango ekwei mais fana soma muso photo zala kaka etikala kaka kashine pe tikala en tout cas na remercier gouvernement kaka na ndenge balongoli couvre-feu presque mingi mi to yaki ba cop ko sala cop bo faut presser zonga parler moi transport ba cop zo katana mais tant to komi ke moi ba 22h30 zo mona ke to komi na moi faciliter moi ya moi pe transport ça dit moi bien. Boyeba ete na lianga ni mbula matadi o ekambamaki na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo nde mikano ya sika esilaki na kozwama tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Na Hôtel Béatrice nde journée mondiale ya radio elengela maki na lisanga ya ba radio ya proximité kolo Congo démocratique o babengi bakonzi ya kopesa accès na information na nzela ya radio. Na libako ya journée mondiale ya radio nde fédération ya radio ya proximité ya Congo elengelaki molulu ya bokutani na bayeba pona kosala na radio na tina ya kotalisa motuya ya radio na bayebanso o elengelamaki le 14 février 2022 na Béatrice Hôtel na commune ya Gombe na mama na likambo radio pe confiance na ba soutien misato confiance na journalisme radio
confiance pe accessibilité na confiance pe viabilité ya station radio ezalaki motoya pour la fédération ya radio à proximité ya Congo kotalisa na bayimboka pe ba média tina ya radio pe kokembisa boyokani kati na ba radio diffuseur na niveau international na maloba na ye Rigobert Malala ko atalisaki ete esengeli na ba radio kozala na ba programme ya qualité pour na komona bato kosala radio confiance ndenge thème ya journée mondiale ezali kotalisa. D'abord napesi bino merci mingi tokutani na kati hôtel Béatrice pour tokwa kosola masolo etali radio lelo ezali mokolo oyo mokili mobimbezo kanisa radio na ndenge biso toyebeli yango. Radio ezali instrument au mutu nyonso utilisaka mpona kolanda information ebanda kala ba média mosusu ezoya même malheureusement radio pe ezolimwa te ezali kaka yango tokanisa eke to célébrer mokolo ya lelo awa na Béatrice Hotel mais koleka mingi toningaki tofanda tokanisa ndenge nini ba moyen ekoki kokota na niveau ba radio communautaire po ba radio communautaire ezala viable oyebi ke mingi eza na bamboka na kati ya bazamba na bisiko oyo moyen eza penza te na maboko ya bo balandaka ba radio. Alors ndenge nini toko kosala ndenge nini bakonzi bako kosala pe bo balandaka radio bako kosala po radio pe ekokozwa moyen na yango esengaki na fédération kolengela molulu oyo na tina ya kotala nini esengeli kosalema mpona kozala na programme ya qualité abakisaki na koloba ete ezalaki mokano mpona bango ya kotala nini ekoki kosalema mpona kokomisa radio ya RDC viable kolandisama banorme internationale asukisaki na kotalisa ete café de presse oyo ezalaki pe mpona kobenga bayebanso basalelaka radio ndakisa bajournaliste badécideur baauditeur pe bongo na bongo ya kopesa maboko na ntina ya kotombola radio ya ekolo Congo démocratique tolobi ti bokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Vice-président ya AFDCA en charge ya Sankuru, Albert Oyasase, alaki kopesa lingomba politique ya professeur Modeste Bati Lukwebo ba député ebele na maponami ya 2023 na eteni wana ekolo Congo démocratique atalisaki yango na mululu alengelaki pona kotonda mokonzi ya AFDC na confiance oyebi na kosala ye. Na molulu oyo elengelamaki na Montfleury na commune ya Ngalema na misu ya deuxième vice-président ya AFDC professeur Placide Mutabunga oyo a représentaki mokonzi ya AFDC professeur Bati Lukwebo, Albert Oyasase vice-président national ya AFDC en charge ya Sankuru ayebaki na kopesa matondi na autorité morale ya lingomba politique na ye pona confiance pe alaki kobunda na tina ete AFDC elonga ba député ebele na maponami ya 2023. En tout cas donc liboso ya koloba ezali que vraiment merci mingi na Nzambe oyo amoni musala oyo tosali na AFDC banda libandeli nango. Je remercie aussi l'autorité morale qui est le président statutaire et AFDC, l'honorable sénateur et président du Sénat, le professeur Bati Lukwebo, qui a accepté de nous faire confiance, nous connaissons d'ailleurs. Et je crois que c'est que je peux dire, c'est surtout remerciement envers l'autorité morale et à partir le sénateur professeur Bati Lukwebo. Donc en fait, azozela ki musale salema et salamana na Sankuru sous notre vigilance et notre en fait notre persévérance aussi. Tout ça la musale bon na tozwa nde ba député, que ce soit ba député au niveau national ou au niveau provincial, musala bizande tout ça la tout ya ba stratégie en place pour que les députés wana bazouama. Voilà. Et comme nous sommes à Kinshasa, certainement la première stratégie est qu'Ozala, Koluka place nyonso anakata Kinshasa, place oyo ndako ya moto a Sankuru ezali pour na sensibiliser bango de sorte que ba pesa mot d'ordre na mboka pour que bato mboka ba voter bato na biso tozwa ba député belé. Tolobi ti bokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.
Chancel Mbemba Mangulu international congolais pe mobeti ndembo ya FC Porto na Ligue Annonce première division na Portugal aibi kozala plébiscité meilleur défenseur ya championnat na sanza ya janvier 2022 kolandisama na ba performance asili kotalisa na ba momekano ya ndenge na ndenge nsango elamu mpona équipe nationale ekolo Congo démocratique oyo ezali engagé na tour de barrage ya coupe du monde Qatar 2022 pe kosala bokeseni liboso ya balion ya Atlas ya Maroc. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Magazine Kin Live ya lelo esuki awa tozalaki ne sengo ko présenter bino yango na kombo ya Fabrice Bengo Josué Biswe C totondi bino botondi botika na kimi na mbota na bino tokutani lobi na bansango ya sika. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.